Kimia na bakasi senyo sosika ezomi bino pe mbote na baye bazali kolanda biso na chaîne na bino Groupe des Sages Télévision. Lelo équipe ya Groupe des Sages Télévision ekiti bongo na section autonome ya Barumbu oyo baye pona bakutana na bato oyo bino busengaki bandeko na bino bakasi sister tokobeta lisolo na kati ya émission na bino 5 objectifs de l'église oyo ezali kotalisa histoire ya ba paroisse ndenge nini ebotami to ba section pe ndenge nini bandeko na biso bakota église to ba papa na biso pote bolanda nde bongo na sima caméra tozali na Lara Puisque Drone fongola nga na invité na ngai pote toleka kimia papa kimia. C'est bongo oyo ezali bongo Groupe des Sages Télévision elingi toyeba to se présenter moko to bandi na papa ota la caméra. C'est bongo combo Prédit Timba Matona Jean-Pierre. C'est bongo bongo ezali prédicateur Timba Jean-Pierre, c'est ça. Timba Matona Jean-Pierre. Nde na loboko na ngai ya mwasi bongo tozali prédicateur Londa Kadia Makwala Norbert, chef de section. C'est bongo. Et bongo kuna na suka papa ko se présenter. Disciple Papi Bango. C'est bongo toyoki présentation ya moko na moko. Bongo tozali na deux prédicateurs pe tozali na disciple moko. O ezali bongo na section autonome ya Barumbu ndenge tosili koyebisa bino tout à l'heure. Bongo tolingi toyeba équipe de chaîne à bino Groupe de Sages Télévision ekiti awa na kati section autonome Barumbu po toyeba les solo ndenge nini section autonome Barumbu esalami pe eutaki wapi po lelo ekoma section autonome. Bon, ce qui section autonome de Barumbu et banda tango makala kabuli paroisse Kalamu to biso to yaki na Kalamu to mona ki ke kuna na Kalamu sala ki section autonome de Barumbu wana ezaki tango wana section Kinshasa esalami premier chef de section ezaki Bakezi Bansakala yende mutu ezaki chef de section aye kumata Bakezi Bansakala kuma chef de paroisse de juin batindi biso papa selo Kola Mabiala Thomas ye mutu kumaki chef de section ya autonome de Barumbu on a section Kinshasa. Après papa Kola eko kufa eko tindra biso papa Selo papa Longi Petit de Baguette comme apôtre troisième chef de section Kinshasa Kinshasa le roi ti ndenge nini section eza na commune Barumbu babengaka Kinshasa eko koma section autonome de Barumbu. Alors, tant que comme section autonome de Barumbu, nini eyaki papa c'est le petit ayeko comme apôtre, papa Ndongi, papa c'est le bin ayeko tia prédicateur noir Kouloufoua, il y a comme chef de section autonome de Barumbu. Après papa Ndongi Loufo, après papa Ndongi petit papa Longi Zolan comme apôtre tant que apôtre Zolan accueilli papa c'est baba ko nommé papa Longi noir Kouloufoua Nzambe ko benga ye akufi papa Longi Chikulu ayeko comme chef de section autonome de Barumbu. Après un temps papa Longi Chikulu ayeko remplacer ye na papa Longi Mbenza Kola Mbenja Pambo Anissé, comme c'est le apôtre stagiaire. Alors, à Outekina Barumbu. Après départ, papa Cielo Anissé, Mbenja Anissé, tango ke kuna, nanda kuna ye, de siko autonome, n'a pour remplacer place one chef de section autonome. Voilà, en bref, ndenge section autonome de Barumbu et banda na ba chef de section autonome ndenge ba kitanaki ti lelo yongai na zawan. C'est bongo bandeko balandi ya Groupe des Sages Télévision
boyoki en résumé ndenge papa prédicateur asili koyebisa biso ndenge nini lignée ya bayo bazalaki wana na section ntango bazalaki nano na commune ya Kalamu, j'espère. Non, na paroisse. Paroisse à Kalamu. C'est bon, nde bazalaki non, tozaki na paroisse ya Timati. Na paroisse ya Timati. La paroisse Timati na Kalamu. Biso nde kobongisa paroisse à Kalamu. Oui. Bandeko balandi boyoki ndenge papa asili koyebisa biso nde bongo topesi kimia na Lauriane Mbuti Londa pe topesi kimia na Diaronese Nzemba pe mama Mela. Nde tolingi toyeba muke toposer question na biso epa ya les prédicateurs. Oui, les prédicateurs. Les prédicateurs Timba. Oui. C'est bon. Ba difficulté nini bozaki nango bolongwaka awa po bokendaka kuna bono kokenda transport makolo ou bien ezalaki ndenge nini? Oui, merci la question pesingai. Tango tozalaki awa kolongwaka awa kokende na paroisse ya Kalamu. C'est bon. Tango mosusu mbongo ezali ozwi bisi soki mbongo eza te okobetaka makolo banda awa ti na Kalamu. Kuna soki tobondeli esili tokozonga mpe kaka makolo ti awa na bandako na biso. Sikoyo idée wana ezalaki bovandaki na section bovandi to raisonner ou soit eza bakambi nde bato bamonaki ke ete lokola baza musika tro ezosenga fo basambelaka côté oyo bien eza idée na bino moko nde bobimisaki? Ezalaki passe quand même. Bamosusu ngana naza na commune de Kinshasa. Oui. Bamosusu baza kuna na côté ya Barumbu kuna. Bamosusu bazalaki na Lingwala kuna. Quand même eza musika. Kolongoka awa kokende na tantôt na bis, tantôt na makolo. Vraiment ezalaki passe. Yango bakonzi bamonaki te. Kuna ezalaki sous-section Kinshasa. Oui. Balame comme directement section Kinshasa. Comme ça, bao nyonso bazali awa Barumbu, Lingwala na Kinshasa tosambelaka kuna na autonome. Veut dire tango bakonzi chef de paroisse lero wana Porte Pinda azalaki ayeko créer ayeko tia biso autonome. C'est bon. Ezalaki idée ya bakambi. Donc abakambi nani chef de paroisse. Oui. Le frère Binda Tedika Nestor. Oui. Ye mutu amonaki ke Barumbu mpona koyaka susi ya milimo ya bana na Yawe kolongwaka mosika koyaka na Kalamu ano il faut quand même bato oyo totia bango autonome baye kotia biso autonome de Barumbu. Autonome wana yango tokoma kosambela soki dimanche eza fete tokokende na paroisse soki eza fete te fo tosambela koto oyo mpo te tokembisa Yawe. Alors yango wana ntango tosali bakonzi bamoni ke difficulté bandimi bafavorize biso ke batransport kotambola makolo te okoma section autonome de Barumbu section autonome. Ntango tokomi section autonome yango il faut tozongisa yango matondi. Le jour yango ezalaki fete non jour wana ezalaki vraiment fete. Ezalaki sengo mpona kotala ke vraiment distance tozwi bonsomi ya kolongwaka awa kokendeke Kalamu na makolo siko tokomi kosambela biso awa tosepelaki mingi likambo bakambi lero wana Porte Binda azalaki mokambi ya paroisse tosepelaki mingi mandenge akreaki bakambi bakreaki section autonome de Barumbu. C'est bongo bozali koyoka ntango nyonso tu bapapa ndenge bazali koyebisa biso histoire surtout mingi bageni bao bozoya lobi to tozoya lobi tokangaka histoire oyo po ete lobi tozala mpe bakambi malamu. Nde bongo tokomi disciple na biso topose mpe question disciple ntango bondoko kende na paroisse yo mpe bandoko ke makolo j'espère na kombo na nkolo Yawe. C'est bon. Ngai naza ndeti babengi mouta. Oui. Donc naye koya donc sous forme ya un étudiant. Oui. Toye elongo na bapapa na biso nde bazali kokamba biso na molimo
mpona tokola na ntina ya mosala na Yawe. C'est bon. Bandeko balandi boyoki nde bongo tozongeli so papa na biso sikoyo awa section autonome Barumbu avandisi déjà ki avandi aza déjà section autonome tozokamba yango ndenge nini to bozokamba yango ndenge nini nani aza wana liboso molandi na ye nani oyo azali kokamba GBNM Dionèse responsable tozokamba yango ndenge nini tozokamba section autonome ya Barumbu boye. C'est bon. Ngai nazali chef de section autonome de Barumbu. C'est bon. Prédicateur Londa Kadia Makwala Norbert. Oui. Alors pona adjoint Prédit Sekolo Mabete Pierre. Yende za adjoint. Pona mokambi ya mama azali Diagonese Nzemba Sita. Regine yé mutu akamba ba mama. Après GBNM disciple fils ye wana pe atelemi ya biso ayoka pe mission ngo ye wana kamba ka bilenge. C'est bon. Alors yango nakanisi otoni ba bilenge bakamba bango nini bon. responsable. Et maintenant pour le confinement balobi ke liloba na yawe ekoki koleka te mais siko confinement la section autonome biso confinement autonome ya tout le monde tout ça le confinement non ezali malamu te ndenge ni tomonaki ki makanisi ya biso na kati ya section autonome ya Barumbu tokoki kotika boye te tozongisa matoni na yawe tosambelaka yawe na biso tomoni ke non na kati ya ndako tosangani toyoki liloba na yawe topanzani na biso yango lelo pe bino olobi ke toye oyokokuta si tosilisi prédication na biso toyoki lelo nkutu dimanche lelo Psaume 15 1 à 5 nani akukota na ndako na yawe nani akomata na ngomba na bule ya msantu na yawe veut dire mutu akukota na mboka na Nzambe il faut azala intègre. Intégrité mutu asembo mutu asaka bulamu atangi makambo songi mutu atosike beko na Nzambe nyonso wana parce que biso nyonso tosambelaka po te tokota nalo yango point de vue na biso yango nde lite toyoki lelo dimanche po te soki tokoti nalola te osambele ya pamba donc il faut tosa ebeko na Nzambe intègre kozala makambo toujours na malamu ezosepelisa bato na lingomba na biso bato bapa tofandi bamoni ke wi oyo asambela yango lite toyoki lelo bandeko balandi boyoki lite ya mokolo lelo na section autonome Barumbu ezalaki bongo Psaume 115 Psaume 15 1 à 5 nani oyo akokota na ndako na Nzambe motuna etunami wana nani akomata na ngomba na yawe c'est ça c'est bongo sikoyo bapapa na ngai likanisi nini oyo ozali na yango to bozo raisonner section autonome Barumbu lelo te tolobi te azala wapi azala kaka section autonome to fo bozosambela na yawe ke lobi ekoma pe paroisse. Oui, tozoki raisonner ke lobi tukoma paroisse tofungula donc OAP donc achat terrain. Ah oui. OAP tosaka ngo ba cotisation mike ndenge ezwi na biso moke tikino Nzambe kosunga biso kozwa mbongo oyo ekopesa biso ke mosaka tokepa mosaka likoloba tozwi mwa eloko oyo mosaka olia batili biso ale wana tokomi paroisse. En tout cas oyoki likanisi ya papa okobakisa mpona wana mpona presque oyo alobi nde yango wana likanisi na biso ezala kaka toko baparoise kaka yango wana kaka ndenge papa alobi tobombaka mwa bamwaya ya mike omokolo wana bongo soki emonani toke na mosakoli topresente yango comme ça
babakisela biso ko biso moko mpo ayo kosomba ndako na koto bandako Koto, cher komi cher alors kuna direction akokosala biso makambo ya malamu. C'est bon, ceux qui bandent balandi partout ailleurs, na poto, bisika no sous bozwami ou vous allez kolanda groupe de sage télévision. Ceux qui batuni biso les locations, ota la caméra moko, on met un peu koloba. Pour ça, il faut y abandé ko bazola na biso. Tu vis que ba casse systeming bazawa na ba o bazali pe na makoki ya kosunga musana yawe. Bakoki, Oui. bakoki que le coup de na OAP na biso fungula, bakoko sunga biso. Ah, na pesi mwa don na ngai na section OAP ya Barumbu po te bakotisa kuna po te biso pe tokosomba terrain. Bana na biso baza na poto bakende pe baoyo basepela na section autonome de Barumbu. Ceux qui basunga bino na ndenge nini? Na ndenge nini? Moyen financier. Bakobenga numéro ya téléphone, faut ba contacter nani? Il faut ba contacter mutu akipama kama mbongo panongi chikulu. Alors il va kubenga ye akonforme ngai totiango na compte mala moko ekena président misala. Président biso ya misala ye mutu abomba kambongo. Mais ye soki babengi ye il faut même babenga ka na ngai pe numéro na ngai pe fojo ama. Ya kopesa yango. Pour dire que soki mutu wana bengi ngai takamati président ya misala na pesi mbala moko na président musala ta mutu oyo akanti biso na $100 azwi note na bengi ye na pesi na mukambo ya misala parce que il faut tout ça organiser mutu akipa misala ye mutu akipaka makambo mbongo ye mutu pe abomba kango kese na biso azali akubomba ngo tiango na banque jour tout le monde va kanté koki to représenter musakuli ndeko nyonso aza na bonne volonté. Est-ce que c'est tout tombe à tomber comme paroisse à groupe au songanaye? Donc, nyango te yekuli le que tout ça intègre tout ça comme malamu na malamu. Kuna nzambe ako fungula bisololo. Soki to tambole malamu kusala ka bulamu tangu nyoto nzambe akupesa bisololo. Soki to sale musala nzambe na itingia. Osungi autonome wa Barumbu nzamba monike akutika opamba te. C'est bon nde to profiter pe ko pesa kimia na les prédicateurs Dadi Maïza depuis quelque part pe les prédicateurs ti atwakanda o bino bozali kolanda boyoki ndenge papa balobi ete kosunga musana yawe inutile ya kokende kopesa bambongo na biso na makambo ya pamba oyo ezanga ntina musana yawe yango oyo section autonome ya Barumbu eza na posa ekoma lobi paroisse oyo tokoya ba soirée musicale paroisse oyo tokoyamba lobi mosakoli paroisse oyo lobi tokoyamba pe ba souverain pontif na biso nde bongo tozali kokoma bongo na suka ya émission na biso tobandi awa na papa message na yo nini koki kozala epai ya bandeko bazali kolanda biso oyebisi bango nini na libota na yawe totali caméra kata libota na yawe na lenge makambo na biso sa kolekawa bino moko boyoki mpe bozomona ndenge tovanda wa te prédicateur ya autonome de Barumbu bino mpe bokoka ete kolanda baoyo baza na bazwi nanu paroisse te esengeli ete bolanda ndenge biso tozali koba kolukaka bamoye nyonso mpo ete tokoka ete kozwa mbongo ya kozwa paroisse mpo nyonso wana kuna ezali lokola développement ya lingomba na biso yango wana botika te bolanda comme ça lingomba ezala lolenge ya malamu tozomona bangomba mingi surtout awa na kati ya Kinshasa tokoloba ke paroisse na biso lingomba na biso eza mpenza evandi te ndenge tokoloba bo evandi mpenza te section eza vraiment lelo sika tozosambela mosika tokende kosambela mosika kuna so bakotuna awa section autonome de Barumbu eza wapi lokola bao bautaka na intérieur bayo koluka biso mpo bamona biso eza pasi
C'est bon, profiter pe ceux qui moto aligné a mon abino adresse ou ya ko mon abino facile. Adresse na biso ezali na Libenge 272. combien? Libenge 272. Commune de Lingwala. Libenge 272 la commune ya Lingwala. Donc en face à Notre-Dame. En face à Notre-Dame. Ah oui. Donc voilà, ikamuma na lingi ko bakisa koloba yango wana. C'est bon. Soki ozana mutu moko européen kimia o azolanda yo. Bon bao nyonso balandi ngai ndenge naza koloba o bazangi te napesi kaka kimia. Oui. Napesi kaka kimia. Bandimi kimia bisika bazangi. Bandimi kimia bisika na bokumbaka biso na mabondo na ndenge tozolinga ete to développer otokoka ete kozwa makoki wana. Voilà yango na c'est bon. Nde mot de la fin papa. Lilobani no koyebisa na balandi biso. Mot de la fin na kanti ndenge to lobi boyoki ke tana ndenge section banda tanga bapa toza yango awa tofungula tosala OAP donc achat terrain yango ozosala biso pasi awa lokola tokotaki so na confinement ekomi pasi mpona makambo ekangami vraiment sinon tolingi kaka 2020 oyo il faut toluka terrain mais déranger mais lo yango tolai na bandeko oyo baza na bonne volonté mpona kosunga mosala na yao batika biso te fungula motema botika biso te bosunga secteur autonome de Barumbu tokopesa numero bobengi ngai mbala moko mbongo ekei pa mokambi ya misala pour dire que tozwa développement tozwa section ekoma paroisse yango wana kaka bonne volonté nyonso catéchiste nyonso oyo amoni ke autonome de Barumbu akoma paroisse asunga yango na monde de la fin na ngai na pe napesi kimia na mutu nyonso akolanda biso kimia na bino yango natindi bino napesi bino. C'est bon. Bango pe bayambi kimia nde toye bongo epa ya disciple papi vangu. C'est bon. Ceux qui na koki kobakisa na oyo ba tata na biso ba yebisi biso nazali koloba tant que architecte en formation. Ah oui. Donc ce qui totali en termes ya infrastructure tozana nute na lingomba tozali komona ba mangomba misusu eza développé bazana ba école boye ndeti pona kokuta na les premiers marks. Ah oui. Sengi na biso to louer. Bon tokoki koloba te soni mais na entre guillemets ta soni toza déjà lingomba monene toke déjà na plus de 60 ans. Donc toza batu bauti de gauche à droite toye tokutani au centre autour ya cadre moko boyeza bien bâti batali ebenen kasese ekepesa biso valeur parce que soki tomoni ba mangomba mususu ba gagner ba âme c'est plus na biloko bazana. Ah oui. Ngana tangi 12 ans na école catholique totangi na internat ozomona donc batunga donc soki ami azoloba pona lingomba na bango azana na fierté oui. parce que biso totonga bino botongini ba école ba hôpitaux donc esengeli na biso c'est ça ba paroisse tout ça maintenant pour la section autonome Barumbu donc oyo nakokaki koloba ndenge nalobi en tant que architecte en formation. Ah oui. Kotala boye tozana nute. Ah oui. Molimo c'est bien mais bandeko bazolanda bakosunga biso à travers ndenge tolobaki bayeba soutenir biso. Ah oui. Ba soutenir biso na ba moyens financiers pona koyeba ko évoluer toza na 120 personnes. Ah oui. Or ceux qui édifice comme munene batu ya Gombe bakoya batu ya fonction publique tokokoma ngana yebi paroisse ya Njili. C'est dans les plus de 500 600 membres. Or ceux qui batu baza déjà belé et ko permettre liloba na Yahweh et bapé ko évoluer toza na lingwa là mais ngana koki koloba toza un peu